ezali habitat ya Selembao na café camping na yena solola na bino atako bango balobi ke biso opposition to ali na mbongo te akobattre campagne toyebisaki Kabila na bato na ye tokobattre campagne ya proximité tokolanda bango esika nyonso oyo bango bakozala mpo na kotalisa bamama na batata ke uta Kabila koma mokonzi na mboka oyo camping mai ebimaka te uta Kabila koma mokonzi na mboka oyo yeba yango ke courant yaka na 2h ekende na 4h est-ce que ça normal uta Kabila koma président na mboka oyo baofficialize eloko tobengi kuluna moto akoki koya abeti moto liseti abomi moto yeba yango basali ya leta moyini ya peuple congolais ya makambo etali bango te nakoyebisa yo mama nakoyebisa yo papa kovote mpo na polo te kovote mpo na mbongo te eske yo koki kondima moto apesi yo 5000 francs yo opesi evoi na yo ye akei kuna akei koganye 13000 dollars na yo nasali perte eyali yo moto travaille na perte nabengi yo na bon sens nabengi yo na bolingo ya mboka kanisa paso oyo ozali na yango kanisa bafulu nyonso toali nango na Kinshasa oyo etya misulu patronage ya Kabila kanisa insécurité oyo toali na yango kanisa yo moto ozali na bana lobi ya bana na yo Kabila azali wana te po travailler mpo na avenir ya bana na yo Kabila azali po travailler contre bana oyo ya yo de plus en plus que Kabila azali de plus en plus que Sadar akoki kozala yeba bakosalaka jamais makambo ezali mpo na bonheur ya bana na yo yango na ye kokonscientize yo mama bapolo bapesaka bino bokendaka nango na bafeti te eyali bapolo tolalelaka na bandako eyali bapolo ekomaka batonction eske fo tokontinue kovote bato ya modele wana te nakoyebisa yo mama nakoyebisa yo papa soki moto ayeli yo bassin zwa yango nga moko moto natili yo zwa yango soki moto apateli yo 5000 francs congolais zwa yango ezali mbongo ya mboka me na ini kopesa ye sonsi te mama tokolingaka lisusu te bakosa biso tokolingaka lisusu te ke leta moyini ya peuple congolais asakana na bakongolais lolenge amesani lolenge banyokoli biso mama tala ndenge kita ekolo debi tala miso Kabila apesaki kimbuta ndenge nini nabomi bila Kinshasa tolobaki na bango balobi yo te opposition aza na misolo te totikaki bango batya bapano ya minene totikaki bango batya bafishe ya minene me tolobaki tokolanda bango tokobattre campagne ya proximité toye kosolola na bakongolais toye kokonscientize bino paso oyo ozali na yango yeba yango keyali likolo ya Kabila insécurité oyo ozali na yango yeba yango ke leta moyini ya peuple congolais atikali kotravaille mpo na bonheur na yo te ndeko moko atuni nga alobi na nga ndeko Kindomba nakei na église bakangi nga balobi ke nali na demois célibat nalobi te ndeko na ngai demois célibat azalaka te chômage oyo Kabila impose yo ndenge osisi kelasi ozwaka mosala te loko ali na mosala te yango wana mwayo bala mwana bato ya mwasi eyali te bandeko ya modele wana baali awa nazolobela basalomo nazolobela bandeko nyonso babetaka Paris foot na wine bao basilisi kelasi bazangi mosala ndeko na ngai kovote mpo na polo te na bandeli yango kovote mpo na 5000 francs te vote tolobi ke ezali vote utile vote par rapport ya conscience na yo soko olingi bonheur ya bana na yo soko olingi lobi ya bana na yo ezala ya malamu mama kosala swa ya mabe te papa kosala swa ya mabe te tala ndenge toniokwami uta 2001 ensemble na Kabila tokomi lelo na 2018 olingi lisusu tokontinue na Emmanuel Ramazani Sadai moto abeti to lalobi kazali candidat ya continuité candidat ya continuité lakisi nini ndenge toalaki na Kabila toaka na problème ya courant tango yepa koya tokokontinue kobe na makambo wana eske bino bolingi candidat ya continuité bolingi zeli ya badepute ya kala badepute o Kabila maîtrisa bango na maboko na bango te nakoyebisa bino bakosa bino te bana Selembao bato wana bala na courage baza ya Kabila tokolanda bango partout ndeko na ngai papa Molier ata kwa pesi bino basima bozwa yango bovote ete ali moto ya Kabila soki azali na temba yawa ali moto FDC ali parti ya Kabila oyoki yango soki bondimi ye ali lokwa bondime Emmanuel Ramazani Sadai toye
ko conscientiser bino bomba bomba na sakola na panza na bimisa na kuku ebima na poisa kini bululu azali moto ya bokonzi ya Kabila soko vote ye ezali continuité ya Kabila tolobaki tokolanda bango Patiki Muya ya soka apesi yo mbongo zwa yango ali mbongo mboka koboya yango te me kopesa bango te Bazile Lombo wa eskoka bino ba mama bambongo da microcredit bopesa bata modèle wana chance mama oya yali na bakoko kanisa lobi ya bakoko na yo kanisa avenir ya bakoko na yo kelebaki tokolobela bango na nkuku kobima na poisa yaka papa na ngai yaka toali na besoin batulova bino papa na ngai toali na démocratie tozali na démocratie c'est bien yo vote Kabila ndenge ni ozotambolaka makolo papa il fallait changer tala camping esiko ali ezangi courant bozobeta tolo kovote Kabila wata na soni te tolobaki na bino ali na démocratie tolobaki na bango ndenge toali boye toyebi ke baza ane baliawa oyo bazolandaka biso bato opposition tolobaki tokosede te na intimidation na bango partout bato ya Kabila bakokota biso mpe tokosala nini tokokotola bango tokolandaka bango partout akati na se ya mabele il faut toconscientiser bamama paso oyo ezali na yango mama otekaka mapa kanisa combien de bilenge bazodefwa mapa na ntongo na midi ya kimi yo elenge wana kanisa soki bapeso 5000 francs lelo yebaka elobi okozala na besoin nango tolingi tokanga nzala lelo mpo lobi tosani tosanse makambo esika okutani na kope bato bazokaba mbongo mpo balinga basomba conscience na yo napesi bino mitindo na kombo ya mfumuki mbangu ya mbongo wana yali lisumu te soki yali lisumu batia yango na konti na ngai liya mbongo wana yali mbongo ya mboka me na in sala shwa ya malamu mama ngai oyo kindomba ngonga moko yo ya personne ngai mama nandimi mama na ngai nakoyebisa yo numero na ngai ezali 241 mama bitumba oyo tozali kobunda ezali bitumba ya changement toyoki mpasi na bino bamama ekoma kosala biso soni ke na asi na ngai boye nakoli ti lelo na dépendre na mama na ngai mama moko te aswetaka malai mpo na bana na ye yango nazolinga nasolola na bamama bino bato bomemaka biso 9 mois conscientize bana mama na ngai soki bolingi ke moto aye apesi bino basin eyali mabe te bozwa basin wana moto asaleli bino pont bozwa yango moto moko ayebisi nga alobi yo te ya kovote mama Colette Tshomba na tune mpo ani alobi yo te mpo akundaka bibembe nalobi yo esengo na yo alike bakunda yo pourquoi pas ye en état député akoya kosalela hôpital malamu nani aswetaka liwa na ye ata mokolo moko ali te ata koliwa ezali eloko ya nzambe me biso nyonso tuna mokili twaka na beso tosani toyomela tolobaki tokolanda basali nyonso ya Kabila esika nyonso oyo bazoyaka ata ko bao babombani na camping mama soki babengi bino bokende bozwa mbongo bozwa bassin me ntango kokoma na une yo mama otekaka mapa kanisa ndenge nini bobebana na zazaka po adefa eli papa mba 200 francs nakoka kofuta mbongo te koswana kanisa yango mama oyo abwakisaka pam 200 francs kanisa boumbu wana mama na ngai ekomi moma ya kokanisa kanisa bafulu nyonso okimbuta tieli biso ndenge nini tozovivre na environnement ezali na typhoïde kanisa makambo wana nyonso tu mama soko osali mabe osali shwa mabe yeba ke yo moko mama ozali à la base ya destruction ya mboka na yo nalobaki yango ke Kabila resiko depuis l'homme congolais moto asali ke congolais azoresone lisusu na moto te akomi koresone na libumu kombo na ye Kabila tokolinga te ke tokontinue na Kabila ne Emmanuel Ramazani Shadari bango esika nyonso basali na bango bozoya boyeba ke Colette Tshomba ali mosali ya Kabila aye kodefendre Kabila lemba ye kodefendre Kabila azali wana mpo na bonheur na bino te soki babengi bino siko bazokabola mbongo bokende kuna bozwa misolo wana yali mbongo ya mboka meme kimbango akozala contre yango te ayebi ke Kabila likolo na ye nde toali na pasi oyo tokende kuna me tovote itile
toluka to vote moto ya malamu moto azali na makanisa classe politique tolingi changement tolingi bilozi ya sika bakota na classe politique tolembi bato ya kala député oyo aka député ya kala mama kopesa essentiel lokwa ndeko basile esikokaki bino bamama na bambongo mikokodi ekomi moment oyo bino efo bosanctionne ye yango nayebisi bino vote numéro 241 tolobi tokokotela bango ti kuna na suka esika oyo bayaki mama na ngai mpo na bolingo ya Congo moto nyonso azali korekonetre ke place oyo azali na yango yali likolo Emmanuel Ramazani Sadali betela nanu maboko mpo boankuraje biso bolakisa biso ke tokovote bango te yango wana eloko tosengi bino tolobaki tokolamba bango esika nyonso oyo babatami tokoya mpo toconscientize peuple congolais bala na courage ata ko balobi ke biso toali na mbongo te mais toyebi ke misère au Kabila imposé peuple congolais yango wana nde kosala ke congolais akovote bango te tolobi tokokotela bango esika nyonso oyo bato wana basali nini babatami eyali mpo na bonheur na biso seni tala avenir na yo mbongo te esalaka yo vote moto soki bapesi yo mbongo wana lia tokiteli bango ti kuna mpo bayebisi biso ke bato ya Kabila mingi babatami kuna ifo tolanda bango kuna mpo nini lokwa bali batongolo miso tobimisa bango na mpwasa kuna nali molobeli ya génération sacrifiée naye kolobela bino ke place oyo toali nango kombo nango mese Kabila ensemble na Ramazani Sadari kolinga te ke bino bovote bosala lisusu erreur ya koluka kovote continuité ya misère place oyo ezali na yango kozanga lotilike oyo tobengi courant yeba ke moto azali à la base nango kombo nango Kabila na bato ya ye yeba yango bato nyonso oyo basali na l'état contre le peuple congolais touti na Kabila na 2006 apesi biso peuple congolais alobaki na biso azali na programme ya 5 chantier oyebisa biso conséquence ya programme ya 5 chantier est-ce que biso tobénéficie nango moto abénéficie nango azali te na 2011 Kabila akosi biso na révolution de la modernité alobaki na biso métro ekoya na Kinshasa conséquence nango wewa moto tondi Kinshasa mobimba est-ce que bomoni métro tolobaki tokolanda bato ya Kabila esika nyonso bakosala mais na ye na solola na yo peuple congolais kovote mpo na polo te mpo bapolo wana tokendaka nango feti te kovote mpo na 5 000 francs congolais te ndenge nini yo koki kondima ovote moto po apesi 5 000 francs congolais entre temps ye azali koganye 13 000 dollars chaque fin du mois na yo na ye na travaille na perte eyali yo moto travaille na perte yango na ye kobenga yo congolais yango na ye kokonscientize yo yango na ye kosenga yo yeba nani oyo yo osengeli yo mpona yeba pasi oyo ozali na yango kanisa bowumba oyo onyokwami na yango kanisa bafulo oyo ozovivre na yango kanisa tifoide oyo ozali na yango kanisa na ndenge nini nini onyokwami yo mama yo elenge lobi na yo de plus en plus tant que Kabila azali kowumela na bato na ye yebake avenir na biso ezali sombre yebake Kabila azali wana mpo na bonheur te atako bino moko tala environnement bato bazali kovivre nango tala na nsima ndenge ezali estce leta oyo alingi yo koyekolinga yo vivre na environnement modele oyo estce ali na volonté na bino bombabomba nyonso ebatamaki na tuku tokokumisa na plasa tolobaki na Kabila na bato na ye atako bango balobi opposition toali na mbongo te mais tokobatre campagne ya proximité elobi nini koya kozolola na peuple koluka koyeba place oyo peuple ali na yango koluka koyeba moyupo oyo Kabila impose biso ruta 2001 ndenge ayaka na babota mbula entre-temps lelo abongi na bambongo ya bakongole akoma lolendo mpe na bambongo na biso me nakosenga na yo congolais avant nazwa mituna na bino tokosolola ngai na bino lelo awa oyo yo oyebi okoki koloba me nakoyebisa bino ngai nali molangi ya pembe tobangaka te mama ndenge nazali koloba awa nayebi ke baservice ya Kabila tobengi ya ANR service ya renseignement bazali awa parce que bango bazalaka bato bazali en service bazalaka en tenue civile me nakoyebiso congolais yeba ke Kabila moto abomi mboka oyo yeba ke moto abebisi avenir na yo
moto aboyi kopesa yo chance obonga kombo na ye Monsieur Joseph Kabila ensemble na bato ya ye na koyebisa yo ke bato na ye babomba milo yenge ebele ndeko atako moto apesi yo saka nsima koboya te ezali don zwa yango mama moto apesi yo bassin koboya te zwa yango moto apesi yo 5000 francs zwa yango me na ine kokende kovote bango te na koyebisa yo moto akabila moko azali awa na kombo ya papa Molière azali kobata malingi te bino boyeba ye me na bimise na mpwasa po yo habitant ya camping oyo ozangi mai oyo ozangi lotirike tobengi courant yebake yali moto ya kabila soko vote ye yali loko vote continuité kozanga courant na yo na mai na yo ezali yo moko moto vote yango tokoyebisa yo sala choix ya malamu tokoyebisa yo sala choix ya bien soki bapesi yo mbongo lia mbongo wana yali mbongo ya mboka soki bapesi yo polo wana tokendaka nango feti te eyali bapolo tolalaka nango na bandako tongo midi pokwa eske yango ekoki kozala motivation oyo ekoki kotinda yo kende kovote moto te ndeko na ngai nabengi yo na bolingo ya mboka nabengi yo na conscience le 23 décembre ntango ozali kokende kovote kanisa lipo oyo odefaka kanisa condition oyo ofandaka nango kanisa environnement oyo député oyo asaka na 2006 député oyo azaka na 2011 lokola bandeko Basile lokola bapatrick Muyaya lokola bakoleti Chomba lokola bariete wamu soki bapesi bino bamama babassin bozwa yango ekomi moma oyo ya kosanctionne bango kolinga kopesa ye chance te ya bavoi soki opesi ye chance bango bazali ya badepute oyo Kabila aka na bango na maboko ya maîtrisa bango kuna ata Kabila lelo adeside alobi ke bamoustike ekota na ndako ya bakongole nyonso bango bakoki kozala jamais contre yango tala bino moko tokota badepute provincial tala Kimbuta na basali ya leta moyini na mission Kabila apesaki bango ndenge baimpose biso fulu oyo ezali na kati ya quartier camping bana bazali awa bamama bazali awa babebe bazali awa atako yo moko solo oyo eske Kabila akoki kondima mwana na ye ofanda na environnement boye ebongo ndenge nini akoki kondima bana bato mosusu bazala lolenge wana epui bino bokende kovote bato ya modele wana soki borekonetre ke place oyo boali nango eyali likolo ya Kabila na Sadari na badepute bovotaki ya 2011 bino moko bomibetela nao maboko mpo boencourage biso maboko wana ezolakisa biso ke bozali mpe mpo na changement toyebisaki bango toali na mbongo te ya kopesa congolais toali na polo te me tokoya kampagne ya proximité mpo na koyebisa congolais nani oyo ezo kovote mama moboti kanisa yo ozali na mwana constitution lobi ke école primaire ezali gratuit eske na manda ya Kabila bino botangisi bana na bino ofele na école primaire ebongo ndenge nini bino bokovote lisu badepute lokola baflorent lebe mapuya lokola balora batumona tobengi bino na conscience na bolingo ya mboka soki bovote bato wana bino moko bato bosinyeli wana bino moko bato bolingi continuité ya eta oyo bozali na yango nakoyebisa yo mama nakoyebisa yo papa koluka demo te soki depute apesi yo saka nsima zwa yango soki apesi yo mbongo zwa yango soki apesi yo polo wana tokendaka nango na feti te lata yango me nalingi ntango kovote zala na likambo tobengi conscience bolingo ya mboka ekanga okoleka nyonso bonheur ya mboka ekanga okoleka nyonso kanisa yo odefaka mapa kanisa bafulo Kimbuta ateli biso na mboka oyo kanisa ndenge nini Kabila asali ke bafiançai na biso ezowumela kanisa tifoidi ndenge mama na nga alobi kanisa tokoyebisa bino soki bokanisi te boke kosala choix ya mabe kovote depute te mpo apesaki nga mbongo kovote te mpo akundaka bibembe te mosala ya depute ezali kokunda bibembe te yebisa ye tolingi ke biso mpe soki na beni nafandaka na camping batongela biso bahôpitali lokola bacinquantenaire epermete ngai ke nakenda ko hôpitali ya mwese ndeko na ngai habitant ya camping avant ya kovote depute ya kala ubie baipepe te oyo bazwa kokosa bino oyo babatami bazolinga babimisa poso ya meme kanisa fulo eza na nsima kanisa tifoide oyo tongo midi pokwa oyo bana bazorespire numero na ngai ezali 241 nazali candidat député national na funa
bitumba oyo tolobaki na bango bato ya kabila nyonso tokolanda bango esika nyonso babatami atako baza kuna na suka tozolanda bango ti kuna na suka mama nayebi mpe ndeko azali na motuna soki akoki kotuna ngai. Merci honorable. Merci bandeko balingi batuna awa journaliste bulu yeke ya communication awa bazali kokita awa population balingi bayeba epesi na funa ezali na cette commune eza bongo te ezali bongo nde balingi bayeba vérité ezali nini awa eselemba bayebi ete yambo ya maponami nde otie moto na yo awa population bénéfice na bango eza nini. ndeko na ngai motuna na yo ezali malamu me naza sur bandeko mosusu balandaka ngai na bilili oyo balandaka biso na télévision bayebi bitumba oyo biso tobundaka ya changement soki ozwi bapapie na ngai ya miki okomona ezali na bafoto moko ndenge nini leta moyini ya peuple congolais abetaka ngai na masa balaiki maso oyo ebomisaka ndeko na biso Rosi Timanga bitumba na biso bilenge yango wana tozali bilenge oyo totelemelaka Kabila uta afanda na bokonzi tolobaka yango tanke Kabila kozalaka biso bilenge tokobongaka te tala conséquence nango yango nasengi na yo voir pourquoi nasengi na yo voir nalobi nazali molobeli na bino ya bilenge oyo tobengi génération sacrifiée. Génération sacrifiée ezali nani? Elenge oyo azali désespéré na vie oyo Kabila boyi kobongisa avenir na ye oyo azali na pasi oyo azali na problème à lotiliki oyo ali na problème à mai neta na camping ndenge yali yango wana bitumba na biso na kati ya Assemblée nationale soki lelo na komi député na numéro na pesi bino 241 yebe tumba na biso ya liboso tokolinga te ke habitant Selembao ou bien quartier camping bafanda na environnement oyo ezali na typhoïde tala toali na bana mike bazo respirer yango na biso na bana mike biso omwe baselile na biso ezali makasi mais mpo na bana makambo ezali likama mpo na bango. Est-ce que Kabila obeki mbuta akoki kolinga koko na ya fanda na eta oyo akolinga yango te ndenge nini mpo na ye akoki kondima te mais mpo na bato mosusu asali nini andimi yango ndeko tuna motuna suka tozwa mpe bandeko mosusu. Merci beaucoup bandeko bozolanda biso balobi honorable aza sur le terrain tomoni bambiaka mpe ya terrain baye balobi nani banda masolo banda tomona honorable moko te akita sur le terrain ye moko asala sensibilisation na ye tozomona bafoto tomoni na funa na numéro 241 tomoni na provincial na numéro 38 ezosala sensibilisation na ye moko. Est-ce que possibilité eza te yango moko kiti mpo okritike fulu mpo lobela mai benini? Merci beaucoup ndeko na ngai bitumba biso tozobunda ya changement eyali question ya possibilité te ezali question ya kotia congolais face ya baresponsabilité na ye vifaso toali nango Kabila tie biso ezosenga biso na suka kaka na afisi te mais ifo na ye nasolola na bamama na ngai nasolola na bapapa na ngai nasolola na baninga na ngai na bilenge mpo na koyebisa bango ndenge nini mboka ekufi yango omoni tolobaki ke tokolanda bato nyonso ya Kabila esika nyonso bakoki kozala mpo peuple congolais asala nini ayeba nani akoki kovote eyali question ya makambo ya mbongo te eyali question ya makambo ya polo te eyali question ya makambo ya nini ya kokonscientize population bayebisinga ke kuna bato ya Kabila babatami kuna yango tozokende ti kuna liboso tosala nini tokonscientize bango.